moisson divine oye kumba makana pasteur Pascal Katanga ezali ko organiser bongo mo bangé na séminaire na thème oyo Jésus-Christ notre Pâque bolanda. Bana na Nzambe boye bake paroisse moisson divine oye kumba makana ipaya pasteur Pascal Katanga et Zouami na croisement venu Birbanye na Bosembe numéro 107 bazana mobange na séminaire wapi bako pambo na bana nzambe malé malé me batunyos bana mikakatanyu ndenge na ndenge bato sata na kanga kanga baya awa na séminaire oyo na thème Christ notre Pâque boye bake mosa na nzambe wen de Dieu pasteur Frédéric Libé awuti Canada po aya ko pambo la bana nzambe awa boye bake ndako ya mbaka papaya et pas moi maga boya wo zali pamboli na bino awa na ndinga defate yo muto vani na ndaku yeba ke seminaire bandaki lobby et aussi la le 31 mars oyo so vani kuna okorate li pambo lobby oba noko bakangangai o lobby komeli yo boye po nzambe azo sala na kati na ote yaka awa epa passer katanga o zali pamboli na ndenge ya kosakana te o to lo bagite si to lobby o nonte asko koka makombo na bien o nonte. Au nom de Dieu.